Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emami sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okupé sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonne na chaîne yelengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oza deja ya kosekela osali shwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bate zwa ke etekati mama puta na mérita ki yango bapesi nga na libala leki na nga nga loba libala te na loba te na loba o pesa nga ngona te longola musapi ba chemise boyi na pesa ma puto tongo tonga lo so la tete sala mabe so la tete pesi nga na beti ba chemise ba bubu ba ko bibato zongo be répertoire ta na elio pièce pièce petite na za na pe exigente na wana ngo ata ya moins cher na olata na wana ngo so na banila ba coup de main na ngai na fsa wa blo mike nga mona no sombelo pe na isombi na elio na elio cadeau qu'est-ce faut y là dans zo mérita ngo j'ai l'anniversaire no déjà na promettre no sombelo siar amona meme pata azio bisi nga mona futingo amen ko kisa mibongo bonjour mama comme ça bila mebele bo pasta libala boni libala bonjour ya ayamba ya ça va on est bien bien sûr voilà maman boni o meto ele mbango bo c'est mes félicitations merci voilà bien on a un peu ça va na bon ça bila mala mo ko ba mboya wow, c'est mes félicitations. Ok, merci de rien. Il est là, Ekiti. Vous les canards, vous avez besoin d'un paiement. Il faut faire un paiement mobile. Mais ça va pas de banda paiement mobile. Il a pour ta robe. Il y a banda pour les ça, d'accord. Moi ça libère. C'est la famille. C'est la famille. Là il y a bien vraiment. Merci vraiment. Ah bah non. Tout soit pétant. Tukende talabaya ya talaga tika baninga boye botikinga na fasa omoite boye mimi na sentiment nyonso poto sali mwata eza na mosengo sepelita ya katedo yo yeka apeka fa moni couple ya demain ngaza ina naku na koma kote mona na yaya so na yo tala bango so to na yekuna ba pe ba obima ba tala ya da ndi to kuma mika na ota pe ya da ni ota pe bi te sala clair yo oyaki kotala ya darling ngana yaki kotala bino tellement nayebi te opangu moko nayebi mpe na omona ya darling maki tupasa tokoyetalaka na biso nyonso apona suka puta ona bapesa ni tozolele lipasi na ndaku mwelo webashiza toyebani koyatika mosengo na bani bofuka pesa ni ntango na suka opesa masango apesi eka bofa ngati ya boye moto achangeaka moto achangeaka ndeni bino asante kimi ezali nzambe azobatela tiki biso na bomoi danger moite vraiment mais ndeni ni awo bato basomba pango partir ti lelo batonga te vraiment balobaka bakobuka oyo batonga ya bango papa tika semeki babimisa biso presse pamba
bazo ba locataire na bango sika bakotisa kuna. C'est vrai. Heureusement que tozalaka bien na bino. So te mbele to panzala kala. Nous sommes la pété. Nous sommes la bien bien. na ko changer des athées. Ntango na ndo yawa mapamba te. Le passé c'est le passé. Pe na kono yawa. Nde na yako mona lisu na ngai oyo makoma. Donc alors kabale zala ka bongo. Nzamba kute ni sabiso bisika nyonso. Même dans l'église, même dans ma bar, même dans bar, même dans ma wende. Et il va la rater. Alinga mo sina wende. Yo, soko moni Jacques yawo. Kuna kama sala ke mkono wana. Ko sala ngoli soko soki Jacques yaye. Yo sala ka brancher na biso mwana za kola ya Arlene. To opé son bon. Ni to peso combien? Moi qui sont combien hier? On nous peso combien? Combien? Quand finalement nous mettons pour y battre ma caméra salle, tu peux ça combien? Ma belle amie dit maman. On met ça faire un gros tomba au pied maman, au pied. On met ça en fin de ça façon. Na somme on peut mettre au maman battre c'est un fois. Et tu là. Il faut na changer per régime ça. On a changer régime na pas quoi na changer 1000 bandana dans la sim. Non, on doit pas l'idée tu connais l'autre. Hein? L'idée plein d'autres. Ma déçue, oui. Non, vous avez pas l'idée. Mais il y a peine dans l'autre. Alors, soit. Bon. 1200, tu peux se faire 100 fois. Au yoke, hein? On peut $50. On peut $50. $100. $150. On a qui n'a $100. Na bota pika commerce na $100 na banjo ke Dubai. Na $100 pe na banjo ke Chine. Na $100 alors ce que je vais Dubai. Tika moi ne pas à ça. Bien. Na $100 na pas beaucoup na pe na visa. Na $100 pe na tombi bire. Na $100 pe na ko mo pe tika pe na mi tuka na Dubai. On sala. On sa pas. Yeah, ali ngana ba ali. Yo te popo. Tena sali po yali ngati contredire. Yo te popo. Singa kanda. Abi eta mzoso wa mitu ko yele kumba mtu kata. Alors c'est mon Jacques Aye. Au sala ka solo bona to yo ke. Abi je ta ka bojo ko ta ka capitaine. Si ta ni te bita mbongo. Si bo pe ma tanda, si bo ba si musu. Si bo ba si musu. Bana ko ba ki sara kaka. Yo ke. Ne te mutu bo ta ne ko pe. Si bo ba ki tu na da bo. Et là. Ya. Asubite. Asubite. Tu vas pas. Ya tu vas toquer. Tu vas subir. Tu dois subir moi yo qui te va ma tuba. Il te répète ma tuba hier dit ça. Il dit joue à la tuba. Vous mettez ça qui. Vous mettez ça qui. Na grippe pe ndenge ezosalanga yaya naye kosola quand même na yo oyo edinga nano nayebi te soki elenge libala ezalaka sa mwana nake na bahôpital nyonso toke na mobali na nga partout bazoloba toza bien soki obiango kasi mwana azoya te elenge libala ngo na ovandaka boye mwana te kaka biso mibale ndako mobimba verre elelaka te verre epasukaka te sani te eloko te ndako kaka propre bana ya bandaki kipeka so ake mosani etikali kaka nga moko eyaya lope nalingi ndako bana batia makelele bibishi eloko oyo otebiseli miso na mai na kati boye likambo ya kobota nani yebi soki oyozaki sita est-ce que otali mpenza na libota na biso ndenge mama boti biso kisita aza mais ezoya te po ani ese mezoya te mpo na nini ya pourquoi pas na omérité na nsima mwana obe na nsima bana ozaka toujours mwana vraiment est-ce que nani ayebi soki badocteur bapesaka bana obe bamama oyo bakataka bato banzolo kwa lokuta wana banganga na bamikostra bango bamambikudi wana ke bapesaka bana baza baincapable ya kopesa bana sel moto apesaka bana eza nzambe nani yebi soki yo oza stérile ozwi identité ya yo longola na ndoki tata mwasi na boboyaka ya feti po nini yaya so oyebe moto azokanga mabota nango oyeba ndeni oboyaka ye po ani akanga mabota no te mpo ye abota yo te aza na nguya likolo na yo te
nzamba peso mabele mibale pe melisa bana mabele eza fantaisie siko yango etelema bande etelema ko melisa bana zwa kimia bibi zwaka kimia mozo paniquer boye ndenge nini il y a encore du temps nzamba bosa yote nzamba yebi tango permettre ki apeso mobali ki peka bana yo kende nzamba yebi ka bombeli bino bana okubota bana au moment portant obota bibi chose stérilité oh ozo identité na ozo milala tsango na nzoto omo ndingo bendera bilake mabina nzoto tata mwasi aza nani ya boko la biso mama biso azala stérilité ma kuluta bota kutu 11 mobimba soki ya mbala kufaka tembela za na bana ne 12 mama boti biso 8 toze belé nana biso ki stérile na famille na biso azali même kutu azali bango baza bango biso toza biso bible nga na pesa ki eza na nyonso na kati tanga bible ya notoko mona bato susu babota na ba âge nini bato ba 80 babota bato ba 50 babota lelo okobota libala pona bota ozana mwa okepa même 30 ans ozowelela nini fallait que tu peka ndia ya kovanda lo balanga ya répertoire tala tozobota te mobali alobaka na ete ya songa na oloba bona yebi na yebi ki peka bien oloba te tita ko comme pas famille na ozaka mal à l'aise na bale pona za les na combien de temps balani okozala rese na yebi ke bana baze sengwa libala mais nzambe mutapesa bana so nzambe apesi bana lelo siko oloba nini non c'est pela kasi ngone na na ko nzambe koka ngoye nzambe ngazo yokanga te nzambe zo yokanga te vraiment Mama ndeta. Mama ndeta nganja panguta ngute. Papa mtwana tuna take airport. Ni mwana ukana bino mote. Mais il faut pas que tu da makana le vite. C'est makamote be ngato. Aron dada meto kega. azoya na ye kobanga ta koya na ye. Boye bato basomba parti oyo babe babongisa na bango te donc ndenge totikelaki lupango yango donc bawelika kotisa balocataire baliaka mbongo nazolota to nazopaya na mbongo mpena nazongisa bino mbongo na bino bamonga mababe nga nake souffrir na bene kuna nzela poto oyo epi baskroke nga nazongi retour berkay ndako nange ezalaki wana lelo comme s'il te plaît les canons boy vanda canon et bonga on dit modèle nga pandiswa ya loba na ka boy pardon tu vas vanda qui ngana ebike yo za États-Unis oza na Washington soko boy Washington tant so rosa na Texas ou bien à Los Angeles qui yo kana Kinshasa ozo tringale ya na voyage yo na Miami te yo na Caroline du Nord te kana Kinshasa oyo on est ba pays de rêve ngai fana ki aux États-Unis to de kanzela Malawi à partir de Malawi to sali escale na Tanzanie crash avion et ça la mine à désert na le seul est rescapé oyo atikala ki après crash wana avion ce qu'on a eu Tanzanie makolo Tanzanie yako mana Benin même on a TV5. Il y a comprendre maman Botaro le premier avril. Maman Botaro le premier avril. France 24. Malobé la Kiamot. Guy. Oh yo le néroté. Mawa pona yo. Mawa na yo. Tika mutaba tasoli aoleka. Mawa. Yo obika na crash mutu moko. Survivant ka moko ya crash. Yo gouvernement sont en charge de mboka na place crash salami. Quel gouvernement? Guy wali boma. Yo quand tu okosanga, siko wa bagage. Guy ozwi mbongo no amta boso boteka lupango e papa kanzo Nicolas tout en motema boteka lupango na ke le poto. Yo mona pi poto yo beti develo te boke nzela ndam ya kokata ba Malawi ba Djibouti ba Burkina Faso ba wapi Ngana Burkina Faso Malawi Tanzanie donc ça crash na Tanzanie papa etalinga te peu importe etalinga te lokola yo soki mbongo o teke lupangu ozongo sadaka ongolo kelenga ngbola papa kozonga kutu awa te bosana adresse oyo ah bon ya lupango o isa papa biso
On est commis à bateau. Nazongi pas abisso. Na couvande pas abisso. Naza héritier jusque là. Pour partir jusqu'à abisso nyonso. Comprendre? C'est comme escroquer le wap. Et le mot crash. Yo mutu moko. O mataki avion kendeke e crash. Nathalie na ba TV5. Papa Jean. Balaxi yo. Oh prophète Jean. Oh prophète Jean. Oui, bazwa on na ba frontière. Oui papa Jean. Qui est-ce que na lobby est tala. Ndenge zawana. Bake ko somble serelak. Yo bi serelak. Hein? Moi, dit pour le pote à diata. Et bien, on est de moi, Tika leki na yo akoyela yo mwana na yo. Tuba pesi mwana ngasa ngaya to ketale ni sodi bobine kula na fuati kwa bisika to de mbe tuba fi mwana ngasa nga. Ya sama yele koneka yo so batela mwana. Elo yo sala ka mwana woni. Na me bila mani to na nzoto biso wato so. Na me tere libere ko. Tu puti no ti mo ka mo ka papa ba ikanza yo puti. Kana mo ko ba to so ka biso. Ba ko mu subo sala. Ai, no me fala kibe ko. Tunazoea mbaya batu mbongo buzukuza ka. Abuta pe kwa. Vanda kimiete. Vanda kimiete. Mwazo mabezo tanga yo meya ngoka na plate na. Ngana mela mabele. Sia, omoni mama ngumi. Nake mela mabele na yo. Eza nini yango? Mabele ko be ya melisa ngombe mabele za ngulu ko. Yo se mwe makomi ko be no tengu. Baba ko be no tele. Eza milki. Sia. Yo se bunga buta kana mi ngata ngata ngamutu bote pe ko bilanga etilala. Kutu ko ngata ngamuta ko fete. E pe ya tatu na kana na senga go ya ngombe obeza nga. Na kate no ke no pe dubai na ya pe na ke no ba shi. Na monika mbube na sana ndana ya etika ka so mi desa. Na ya Mosiko yo lo bake na mboro pe bozo sa senga trezo zo so lo mwana na yo. Isia, kanje bo meme mwana nga alina meme. Yo na bo so sila biso. Isia. Oso kangama. Kama ko ba kana uta pesu mwana na tibo peta mwana nga mtibo tuka wa. To lo mwana na ba. No pa jeke, moye pendina ba ngapi ngakana. Okay le pa nani? Yo. Comme que kuto ide wala de lo mutu na yo eh. No. C'est mutu ne sangana et comme le roi virus keba. Yo pa yo ka ko pe rive simba mongo. Buibuye. Mwana ke buya zemjo sa de ba je. Wala ni o memi nzeto lo beta Jacques. Kika, yo Jacques yo ka. Na tesu ali yo ka, bana si mwana ngaya tina mkonto bandiba. Oyebi yo ozaka mayele. Pozo yeba mwana wana zaya yo seko zaki zengi te. Meka kubakana bana wana sana kwa pamba. Bana quartier na kobenga bomba kango ba beti. Isi ba ka tuba beta. Ba beto de ba ba. Ba ka tuba beta yo no sam kutola ba buta mambo azola sanga kokosa. Muyi bidena osambu to. Makambo ndemo osamba naka. Ngai na sambonga. Ngabo tola boti yo. Yo mutazana kizengi ngo tubazako lo. Yo ndele basa ko na baso yake bwaka yo. Kintumbo saya otali na babwaza. Osese ndemo osambwano. Yango bote ali tala msunga tata msu. Ndemo osambwano. Bubu wana so bana nani? No ngatinda no sambu takindumbana. Na bandana na ito mwana tempana ndo pinga kindumbana. Ite makambo tatu akmukatimbila bande ko nyinga ya to bimana. Na sambu to ya mwana. Bubu bega no dana ndako na bubu na ko. Yo bega no ndako tata na yo si manje se papa ngabela si belo na babu. Makambo la police ya a. Yo so kaka na police wana. Je na obana ya. So comme pas Jacques na ko bomo na ko boma yo. Aba mane. So comme pas Jacques. Aba mane. Yo. Je yo tata unoti. Non, on s'en va qui. Yo. Guy, est-ce que aux autres niveaux il y a qu'on travailler na Jekamine to na Monisco entre choix Jekamine et Monisco pour nini na bi Monisco bon Guy bon na autres personnes numéro moko boye numéro personne sur nanga normal ou ba contenir mo na niveau ya nini kuna fait comme embarras de choix na m'investir na makam nyoso ba bisenga pour na gagner nyoso njoka bango nyoso est-ce que Molimo ya lokoso esangani na lokuta
yoka ndenge azokosa ndenge azopema ndenge azokosela giyo okosanga oui bato wana bazali oyo bakosaka bato mona batelefone yaka topesa mosala wana touche 5 000 $ par mois 10 000 $. Yo pesa boye numéro ya moto akopesa so obengi pesa boye mais gi tikelanga bavantir ezanga ntina wana yo lobelanga makambo ya mosala wana te lobelanga makambo ya États-Unis gi omoni awa te epota mosu ndenge oyeboya oye na espoir ke ozana esika ovanda oyependaka balocataire moto okipa bon kaka mo studio oyo nga na dembela ndenge boye yoza nani yoza mboko pe loka biso dio o dembela apo oza na sikate mwana sikate mwana muke Cédric akenda zwi ndako na yazo futela koma ko afungola poza paresse afungola boutique na tsa ba mai akoma grossiste akoteka ba paquet ya mai o plastique na ba jus ya plastique ngateka mai teka jus papa azo fournir aparece ki peka zo ndaku na azo bibiche oyo leki oyebi bibiche boniko oyebi bibiche te makoma kasi bibiche kaka moko wana ki peka zo bibiche bazo ndaku na bango ki peka koma koluka koma kobalusa mbongo na ye yo mongululola papa bimana kuna tika babe natani bakalefela nga kuna natani bakatolo longola kana bilo na santia kuna ndako za biso nyoso longola ka biso banyo kuna ndako za biso nyoso okine bana yo bato baya bakanisa mobali ya darling nde yo peso kakutela ndako etikala ka mako ya ngai yaya nazoma na eswi na tolo yo kuna ya kilo cha mukie ba confuse kotela bato alungwela nga boye papa a oza esika te yosolo non la bana solo ça va fantir c'est vrai ngane mi connecta si nazo considérer américain nga nazo considérer américain un américain respecte-toi femme mariée respecte-toi nga balate kando tikala mbongo nanga nakoma osomba biloko nazo defisa na koti na ba société baso na defisa na suka na place ezate la pas zonga pas yo benga nga ozane esika yo benga nga ozane esika te okotsa biso ide oteka lupango papa mpona baventure egi okola te Eggy fils, Eggy saint, Eggy saint qui est fils. Je peux pas prier Eggy fils, Eggy saint qui est fils. Mana batatuta mbimo katonga takata pa. Namta mutuna kontra pa. Fufu mnene be. Okata mtini ile kwa kisi ya obaka. Fufu yo kwa bili bio kwa kisi ya obaka. Bino ozaba ndeko nga soli kambo ezali mpona talisa bino nyonso boyebiki na bala makoma ndenge mobali nyonso asalaka mageto yaki asalaka te na ntango ya libala mais depuis nazwa makoma azobota te api na zemi te nano azwi ata zemi moko oh baza couple ya liboso te bato babana na basala ba 10 ans ba 20 ans après yo bota eza bino lobi awo ona biloko ngana yaki kolobaka bongo te yo oza yaya oza yaya eza ndenge nga na botamilaki so nazobota te nasalisaki baexamen naza bien makoma mpe asalisaki baexamen aza bien na bopito tosalisa baexamen bona pite batalaka baexamen motu soka botaka te papa boniko batala soki basoli mwasa oza capable ya kobota voilà ou bien oza capable ya kobota te ou bien ba compatible voilà comme oza bien pas bien est-ce que vous botez quoi bon mais là ça reste à vérifier maintenant donc explication na ye ah donc yo bota loté ah nzambe bon ba docteur on se ko baloba ini balobi aza bien moi c'est pas ça bien balobaki mais bazo bota te nga naza bien moi c'est pas ça bien moi c'est pas ça bien mais ozo bota te mais nyonso oyo mbala kosala mpona bota na makoma osalaka ngo nasalaka nozobota te
nazobota te incompatibilité boza bandeko na nga peut-être na informa bino te mpo vie na nga tosala ba connaissance papi de best papi de best oteka mokongo te natika mokongo te tosala na ye connaissance nde nayebisa ye ke nga na bota obota na bota wana mwana nde nabonaka na mwana yoka kuna obota te yobota yage oza na posa ya kobota do nazo comprendre te juste ezali yo so obota déjà na vie nao yage donc makoma nini abota te ana mwana wana mwana nga naza na mwana oh mais wana avantage na mwana wana avantage bon bino boza ba ya mwana ngaza yo obetela biso te sikoyo aza mwa tsa biso te en tout cas te yagi bolimisa to adopta ye Oui. so vraiment nayebisa bino te na wanga na zemi na wanga na kazemi wana ya mwana oyebi omona déjà bon siko mwasi yango mpe ayata kolanda yo te alukata famille na yo aya kotika biso ata mwana bafamille bayaka nabombela bino vraiment elo vraiment nga nakimela awa eza menace ya famille wana oh ntango oyaka awa olongwano na ndako te ezaka nde okimaka epaka nyonso natika bakangango natika mpo nakima nde empaka mabiloko no ezali nyonso ezali tokezwango so okimela bandata wana nyonso biloko yango ezali beba soki ezali se yo olingaka mwana moke te aza mwana moke te mais aza nde kizengi aza mokolo mais aza kizengi obota na kizengi yaya otemisino kizengi na nzela natelemisa kizengi te mibali nga nazaki mpena na mwasi oyo nga na mandaki kolinga mais mwasi wana nda olinga nga na motema moko te alingai nga mpe te kizengi wana aza mwasi kitoko aliaka na fulu te aza kizengi mpena azaka na ndako mongol bon popi aza vraiment mongol te ye aza kozala popi mais ezaka baproblème ya mutu ebouge mais ayebaka makambo ayebi makambo ayebiwankele imagine siko mwana ngo siko azwa nani azwa yo kizengi siko bibi shalanda ni pana azwa non mwana po azwa ngai yo po azwa mobimba na ngai lokola mwana za ya biso wanga na mwana seke famille ane eza na kanda oui yango nga na abota te et puis osenta mwana oyo aza kizengi kima papa famille ane esepela te po ata biso tosepela te nde yango azobota te non papa vous appelez l'une des raisons bato bayebisaki nga luka kopesa bapaster bacharge boyi makambo so okoki kotraite yango ka bino moko ala miable olingi kokende bakombasi ekendaki ezongaki ntango atiaki zema tuna ye paster ntango atemisaki zenga alukaki zenga tuna ye afia pasterkizengi ye moko ayaka akende ti kuna na famille wana ifo tokende usoti ye moko akende mpo ye nde yeba adresse ya famille wana akende koreclame tooluka famille ya professionnel yo mimanga na bafamille mwa balocal et puis équipe oyo epefkine ata bino moko epefkine eza bajoueur te et puis kizengi epefkine wana ezana ya bajoueur ya banyama boniko papa ya palata Nous ne pouvons que accepter maman parce que Dieu nous a donné le même mari plus, donc ça fait mal, ça c'est vrai, mais bon, je sais qu'il y a sa famille,
il n'y a pas vraiment assez de gens qui ont des moyens, c'est en charge. Bon, je me porte garant, ma grande sœur, Yamasinanga. Je vais tout faire pour s'inquiéter de rien. Coopérer entre mes associés, dans le salle, tout. J'aurais tout faire. Sur ma seule cahier, tout le qui comment au Panzabatu. Et puis, c'est tout. Donc ne prenez rien à charge. Je suis là, je vois tout. C'est ce que j'avais à vous dire. Merci papa, yo tigala mwana. Nyoso balamu yo de sala kalamu. Omone te bungu ezali kizeli mazaka na mwana. Nzambe na ngai. Otasali buibuyi boyo batambola kate. Soki Jacques azalaki te na kutendenge nini. Papa nzambe mona yo. Derrière moi. Je m'excuse. Oui, s'il te plaît, nous sommes la maman. Ok, d'accord. Dès que vous terminez, vous me faites ci. Non, 2 ans on a morgue, je suis avec maman, tous sont là pour m'organiser l'obsèque. Et puis je vous rappelle. Ok, merci beaucoup. Papa, mais ça va bien. Pas de problème, maman. Ça dépend de vous, maman. Ça dépend de vous, ceux qui vont le lobby, ceux qui vont le lobby même le soir, moi je suis là. Moi, 50 salaire. Non, ça ne pose pas de problème. Écoutez, si tu fais ça, ça va traumatiser maman. Et c'est fini. Et vous me donnez moi la bébé. Viens. Viens. Je m'excuse ce soir. Non, c'est de pleurer en présence de maman. D'accord, viens. Arlene. Arlene, qu'est-ce que tu as fait? Il y a minene oyo kaka ya minene nga leki na yo. So nazo mérité onyoso nazo mérité pour na simba mwana te. Peka yenda za cause. Ya makobota na ngai. Na mona enda ndako. Ika mama. Aso lobate. Nini? Obibishi na solo na. Banda ka to solo. Na vandi, abani ko yebisanga. Oh non, bibishi mon makamna yebiso ko silikate. Loba kaka. Na mukuse za nini? Ki peka asentaka kizengi moko boya. Oh. Nini? Asentaka mwasa kizengi. Kizengi ya kizengi. Ye ki peka ki dako sente. Tenga sente fi wana ya kizengi wana. Awangani zemi. Yako iko sente mwasa kizengi te. Famille ya petali babi yo sente mwana biso na niveau na mwana biso sasa kizengi. Oye so tie zemi. Owangani su zemi wana tala ba pete. Famille na pese nini elakela ye mabe. Ki akobota kate akusimba mwana te na vi na ye vine kezala kaka bongo tutu wana. Ndo moni ki peka moyen abota ezate moyen simba mwana ezate eza cause ninga kende kobota na kizengi wana. Ki peka za makambo siko ngane na mérité lisumu na ye oya sala ya famille na bana bakindoki. Oh. Modèle bina ya zali soko telo zo mona za sérieux. Akokosa makambo ya sala wana. Bibi. Mais d'autres parts au total, ils ont malédiction sans cause. Hein? Yo koko ta na lien wana te. Il faut na bima. Il faut na bima pour faut na simba mwana, faut na bota. Il faut libala wana esila. Non faut na ngana libala wana te. Bo libala ngo esila ka ndongo zolo babo libala esila bo. Malembe, toke na malembe. Kena na makambo ngo. Siko na minute mwana ngazabi. Oko tuna ngana yebi mutu na makolo ngana yebeta mwana ngo ata ye mu fianga liboma ngo balobi na yebeta ya bete ngali solo. Ngana yebi fie na ete. Aza kizengi omoni mutu sala raté. Siko yo kepa bato sente mwana bata bongo. Ndima pata zemi owangani zemi. Tata mwana ba femme mwana basani balakeli mabe. Ndo moni ki peka o azawana. Moya pota ezate. Siko yebisanga. Ndeko na fana na libala bongo. Mais ils ont raison qu'on divorce. C'était il y a qui peka pour soigner vous avez un problème mon côté ils allaient passer au Yasalakala. Ils allaient passer. Il suffit qu'il y a tout bela. À Senga pardon. Bible le pardon c'est une puissance qui libère. Ce que Sengi pardon directement mais dit soit les allés sous terre.
makambo ya sala le pasta qui peka ko empêcher on l'autre côté pour yo zoaze mobota to ngai bibishi il faut na mériter makambo o ya pe ko sala na mériter o ko mériter ngote ma ako sala pardon mkoni est-ce que peka famille na baninga pe ko sentir yete ba ko linga parce que mwana na bino azakuna mwana bana yango yezo loba o beka mwana mobali na yo boko na mwana na te oh o lisumu te nzambe na ngana omona lisumu par rapport à quoi lisumu yo linga sikoyo asengi pardon ndimi mwana après longara ke tala ka kizengi wana na mwana kuna okolinga ngo soit ozwi mwana po kata relation na yo za muto yo ka eloba nzambo sambelaka ozwi mwana no tina ndako nozo bokola mwana na seto azaya ya baleki yo obota problème les années yo ko mériter makambo na bango to wana ezali passé total le présent dès que peka lingaka yo bolingo azana ngo envers yo eloko zo bango so pa botana kizengi mo balaka bango baloba menzamba loba te makambo bato balobi nzamba za capable ya kolongola ngo elo nezo bangisa yo problème no fois na yo za kamuke ozaka paniquer même na likambo moko amuke faut tala ka ba grandeur à makambo mineno nzamba sa ela bato même na bible mais c'est beau frère père Salim Abé pour biloko boy déjà na début ya bolingo ba signalaka mwasi yo tiki mwasi na ignorance ti na moment où il faut azana ba agitation bata yo moza azamutu peut-être bolingo azaki na ona bibisha banga kisoka lobi peut-être bibisha ko ikoboya oui et ça la makati et ça la makati mutu muso na mona moteke mwasi pa lingi mobile atuna obota wanga ni peke na bota ti oyoka ngana mobile mabe créer makambo kaka yango siko yango na mona ba divorce yaka na mabala wana za raison soki ngana o divorce c'était pour na raison wana ezali na ko pardonner mobile na ngana zwi mona na tina ndako na bokoli eloko yo lingo sala yango ni style eza simple ko beta pe lisolo na mutu ti po bato musuba ko ya ba influence na makambo mususu ndengo bala peko sibonge bele ba sepela te oyebi yango Igno ya bato mibale ebele bapuya kango ebele pe baboya kango. Faites attention ma chérie. Oui, d'accord. Donc comme si j'ai déjà fini presque tous les travaux, je pense rentrer, mais ils doivent avoir patience, hein, parce que je suis endeuillé. Ouais, j'ai perdu la petite soeur de ma femme. Il y a de cela déjà quelques jours. Bon, vous le savez très bien, le temps pour moi, il y a le Kakolande, la Makambo, tout ça, ceci, cela. Je vais supporter jusqu'à ce que ceux qui vont venir ici corps enterrer et je vais voir comment est-ce que je vais rentrer. Bon, vraiment du souffle quoi. Et après, je vais voir comment je vais rentrer. Oui, c'est sa grande soeur, la grande soeur à madame, j'avais dit à petite soeur. Il y a un anime qui a fait donc. Maman, c'est pas possible, c'est pas possible. Maman, viens voir, maman, viens voir. Viens voir. C'est quoi ça? C'est pas possible. Oui. Mais yo koufat. C'est quoi ça? Maman. C'est vrai ça, maman, n'approche pas. Maman, tu es sûr? C'est oui. Oui, ça c'est toi. Oui, c'est excusez maman. Oui, mais comment il n'est pas mort? Mais maman, il l'a touché.
Pana nano kuna pona ko ya ko pede yo. Ngana bisa bino makamnga kutani na. Mapeti ngana to ba ngabu nga danga mtakufa te epunga kufa lelo te. Na kufa nga lelo te tonja kintambe. Ngabe ntambe lo bana nga saventa. So ata mwa mutu. Bibe beta mwa mutu te pa kosa. Bibe pe lobi n'est pas un homme pour mentir. Le bana nga tie ko kitama ngana kufa na saventa. Ezande no muni nga buibunde na zabwe. Nga ya na Arline makamba boti nga après Arline alandi na sima. Ma pati ndo bota tonja ke yo so za pota ba sombe yo pan. Yo ko ninga osa ya Jacques mabe po yo zo yo pan mona sima nae. Na sima makila nae. Teki te. Amon jo makamba ezane zande no muninga. Nga bani bota nge teki nga bande bateka ide tupena. Tande ba bateka Joseph bateki nga sacrifice ko bataya nga. Eza sacrifice échoué. Kwa nini? Ngai nga bubinde na tabwe. Ma pati ngandi azabe na tamba nga ba ka vina nga. Na yo zo mwana nga na pati na ju vina nga na pati zemi nga na pati. Nga ju zemi nga. Bota. Nga na buna utobota. Na utobota nzabe na bebe na utobota. Yo ka nga kufitende na utobota jobo. Mama tu avandi senga. Makambo tu avandi senga famille ba avandi senga ba proposer lo mobo. Baby senga ya buyo monjezana yo il faut otunga ndeko na yo il faut tunga ndeko no olo bake yo zema ndeti nasa ndeti nga bota eti me kangiske nga bande ko bima nga na domingo nga tuna bima na domingo ndeza bongo zema bata domingo Domingo. Domingo jodi ya bando utungisa nga pona mwana na pona zemi na ye. Nesiko ngala na ngapi na bando ye bisa mama ga ome Domingo ndata zo tungisa nga ye bisa na famille nga uto bota za mwana ye. Makamba ya mbibiloko. Just makamba ya mbibiloko ate biloko ana njo ane bataya nga projet. Alobike nga ifona kufa po makamyo to revesete. Makam. Nde ya mbibiloko lenga zo yo kana zo mona batame atie loko. Apesi na nga pe na ji. Era kwa chipozo. Ate poison. fait ça? C'est quoi? Ah, c'est bien, moi je connais du bio, on a changé, tu n'as dit, oh, on a des poisons à boire, qui n'a dit, tu crois, il y a bien la tête qui tourne à ça, on a lien, on a lien, on a encore des kufa. Oui, à dire que tu peux en kufa, tu n'as pas de kufa, n'a pas de bouillake, ne va pas te faire la mort. Ne ma kere yo to ka yo. Ne ba tele ba tele na matanga ba ebi na ko laisse ko ba ko tele na moga. Ngaso na soni na bato na moga. Ba nku ba bangi ba kati nga zombi. Ndena ya muka na kati na ebi bango ngaza nga muto kufa tena bete mo feka ito ndena bete ba bi wo ko mama aboti mo ya mo ka ko tele bon. Maka mo tele ba nga da nga intina da nga tite ato de pa ya ba nga tele de. Ni makamba bo injam. Ko ya ni na ko na yeba makamya ko mama mbimba. Pourquoi pas pour maillot? Na tuasante ona komi na moto makamya ya ko tingana na kufa bo. Na ko kufa ba demu etala tonja. Ndesiko ngaya biminga ala biminga bia vanga ya kende kuna baeba kena kufa te. Il faut la devoirer. Oh, vous dévorez. Il faut la devoirer non c'est que au pas bino. Yeso ndeti obota te mbaya ko ni ngopa ta bongo. Il faut ko ta mbaya ke ngaya komi na zemi na boto po mbaya lingo ka po mbaya sombe no fang. Po ni bani batsa makamna bona mtuna ngaya makila na ngaya. Neti koyo ngaya otwa mwana ngai. Tikati mwana oyo Arline yebisa bino katika na zemi abota zena zemi te.
Zemone de zeminga mona de na zeminga ndena na boti ba 25 ba solo ni ba ebisinga de tout et de que na pesa mona na ba tonja ki fa bimaneti mona ye so kwa tonja ki yo la ke ba mo soka rina boti o so me ba no ko mo so ba du mona ngoi. Maman, est-ce que tu as entendu? C'est pas possible. C'est là, pardon pour yo à moto na mala. Oh non. Et raconte des choses. Moi no ngai na korengera wana ti. Ari mwana na ngai ko na ngai donc il y a qui n'a rien à botter na moi na ti. Na botter na eti. Oma ni chumu na bimisa be ya misa moi. Ko mamu abote ta mona o janga na ka sonti no bimisa be na mimisa mesi moi. Ngako tuna ko to mako sute la gamera na bimisa tu ndi mabe na bimisa o bena o tuna mtosi ka sute ni belu ezali. Na yo ka tuni te bon ya ko yo ka tuni ko misa moi. Maman. Wow! Maman, au bout de ma kamoluki ngai. Maman, tu as vu le chemin que tu m'as amené? C'est vrai ça, donc Arline m'a roulé. On vit au sud et tous comme ça, maman. Est-ce que c'est comme ça? C'est pas les choses. Ngapina na tembu tatemete ngafata ngafava ngaya ngakopeta moya ngam famuse boko ya moya ngate na koko tipote temtema ngapa ata via mama teta mo kutata mukebebe bonga kokate mabe ne bitoko na kati mo mabe ne ya ba na zubio na titi na mito mabe pote polisa ngai yo kozonga lisusu una famille. Tu vas rester ici avec moi. Moi-même je sais ce que je dois faire. Reste ici. Comment mater? Naïbi comment on s'arranger pour que moi ça va bien et que ça va bien. Donc il va. Aline, qu'est-ce que c'est que tu me poses à dire? Pourquoi ça n'a titi la matin hein? Bah chénette bablo ngabe lo hotel na zo longola ngo na zo zo kitambala na kotana moto maman hein na kena la gomo lo ndo zo lobela atisi to matanga nguni yontundu kama kazi yesa tina to sala kaka esprit kaka ba kunda so ba kundiye c'est mon to sala et maman et to tika likilo eh maman nani no mutanya bisana na couple ngai ndika kuna sio zakata dans normal ça sous kizengi kuna mais moi je suis quand les hommes qui au monde net yeza wana akufa deka atika so deja mwana wana kozala mayele au monde mwana wana kozala kosala ba lande sala nyozo zo sala ba kizengi kwa komoto normal ya wana no ba kunda kama wana to za kimia bon mudena kondela na mona bon to sala so to kekuna masanga na sobi 20 kaze Jacques ba vanilla awa basi to bana ba staff to sa staff na kwa ba après na lobe oui que le pesa qui pour papa na saka akalinga kuisi basa wa kuisi oh non moi ça na kwa akalinga kuisi on peut tous célébrer ba dépasser les mois qui cabo qui on va le faire déjà bon na sobi ka 7 ka tout ça va bon pour chaque monde à mon que de dépasser bon ba pesa ki ate na loba ki ne to sala ka dépense mo pona bakina mona masolo ngalo di makolo a soso ya quiz 10 nini wana ha Je sais pas. Au fait, ni ari ni mama nganga kitimbi baba nganga kitimbi na ntape kapaba ko na bomi bino peka na cheka bwefu ena teka lobo na bwe ani no kwa ndeto tana ba fima niga ndeto ta ba fima ba teate na ko teka be makambo ke me ta poto tanga ta poto ba pita ngamwana ngai maman, est-ce que on a eu qui n'a pas eu une guerre vrai? Maman, est-ce que je peux comprendre? Maman, on a pouti moi dans la yé. Nan de connaît moi si pouti la bouille poisson à peu fort. Quelque chose était on a ça on te ah donc je laisse tomber. Quelque chose était de maintenant on va tu as levé l'option de m'escroquer? S'il te plaît, de m'escroquer? Maman, c'est vrai, on te
Ah, Dieu merci. Dieu merci. Maman, je ne peux rien. Écoutez-moi très bien. Parce que au-delà dans le bruit, Arline. Maman, écoutez-moi bien. De ma part, ce que je veux, remettez-moi tous les biens que je t'ai donnés. Les livres parcellaires, ma boutique n'a pas su, ni on n'a pas su. Et maman, vous devez savoir qu'on va vous arrêter. Parce que vous savez tentative, la merde. Vraiment, je regrette. Je regrette pour vous. Je regrette. Alors mon commandant. Oui mon commandant. Oui je suis déjà là. Ah vous allez bandawana. D'accord. Oui mon commandant. Je suis avec eux. D'accord. D'accord.